pasi na motema. C'est Jalma Santos, naza koloba, nayaka mingi ba voyage te. Mais ba yaya balobaki na ngai tambola tokende to akende ko encourager équipe ya biso. Okoma ezaki pasi. Moi je crois ce qui fédération Simbaki organisation il y a beaucoup de biso awa ingeza la ndenge mususu parce que l'équipe d'avance est yaki ba yaki déjà une semaine ou 2 semaines avant parce que tout le monde non na mona ndenge wana. Donc l'équipe où ezaki na mauvaise organisation ezalaki équipe à Congo, c'est-à-dire d'abord na kolbana ba jouer basali l'examen à partir de Marbella. Bosani qui est docteur a signé. Banawana la veille à match contre Ouganda parce que j'ai eu à causer avec l'entraîneur. Aïk Singa Passimoko Yaya Zalaki Makassi. Donc pour tout gagner c'était difficile. Bana baladi 23 heures. Parce qu'il fallait refaire encore l'examen à partir de l'Égypte. Quand si ça n'a pas eu l'examen, il y a 23 heures. La veille à match. Pour gagner Ndengeni. Bana baba roboté. Donc tout ça, ils ont pas si na moté. Toko miawa. D'abord, je crois que il y a bazar koloba 1h du matin, minuit. Mais moi je dirais 1h du matin. Pour tout que nous ne doit même pas hôtel. Bien appartement, c'est vrai, appartement il y a bien. Mais il y a 3 chambres. Ils sont tous à 8. Tout là, c'est tout là, la maintenant, on n'a pas si dans mon thème parce que oh, il va salir, ça l'a raté. Tout quand tu attends la tribune d'honneur, non. C'est inadmissible. Même le respect n'a ancien exaté. Ce sont les grands champions. Tous en ont l'homme de Azmara. Tous en ont Fukani. Batoué Azmara. Tous en ont champion Awa. Balubilo, Bamana. Bamouapé. Batouakou. Awa. Pour tout le monde d'abord jouer. Tout le monde jouer là ensemble. Tout un problème. Sauf que tout le monde jouer là bas matin. Et ça passe. Tu es au monde la veille à match contre l'Égypte. Ok, tu as forcé, tu as dit que nous avons entraîné à petit. Il y a pas de biso. Tu as encouragé Bango. C'est vrai, tu as commencé mais Nice a ça la possibilité. Tout le monde a Bango. Tout le monde. Tu as solo là-bas, tu as encouragé Bango pendant 5 ou 10 minutes. Tu as dit si on a tous les sous sur la bâche. Tout le monde a la mission montée. Tout ça, c'est un ticket. Oh, on a joué que Sabino est vrai. On n'a pas même un cuisinier. Tout ça, on a un appartement. Tout le monde a dengue, nini. Va éviter. Va éviter. C'est pas possible, dans beaucoup. Moutoumoko, va au bengue cordon. Attends, boussi bisson na monati. Va où tu vas, Pinaspo. Va où tu vas. Équipe d'avance, va au tchata. Organe technique, la fédération pour organiser ma campagne. Pour essayer de faire bango. Tout le monde ministère. Donc, tout ça, ils visent seulement l'argent. Même bon, beaucoup de côté. Parce que Nzamba est juste. Le bon Dieu est juste. Mais quand on se dit, oui, il va organiser. Babiloko va ancien joueur va organiser déplacement. Pourquoi c'est toujours eux? Au moment, je ne suis pas contre les députés. Au moment, les députés, ils ont la tribune d'honneur. Mais surtout que nous avons. Non. Non. Et on a le peuple congolais. Beaucoup condamné les joueurs. Beaucoup condamné les entraîneurs. Beaucoup de passion. Beaucoup encourager Bango. Tout zonga na mboka. Tout ça, l'état de lieu du football congolais. Il n'y a pas que le football. Judo et Zali. Boxerie, karaté ezali, nyonso tout au bongisa. Yango moni toza ko senga. Le premier sportif congolais, c'est-à-dire le chef de l'État, et Aza monta domaine la biso pour abeta pe bal. Donc la biso.
mais asali kombo le quoi biso to salité ako ayamba biso ayoka non biso to boyi ba tierce personne o to za la accompagner na bo kaka biso ancien joueur to fanda to solola to bobisa sport na biso zo senga ye lisusu sokuye akoki kotia un grand sportif donc motoyo amona pasi ya métier na ye na ministère parce que babiloko nanu na mona te yango moni tozosenga ye à travers les réseaux sociaux po toyebisa ye ayokela biso oyo nazalaki nango nasukisi. Sportif congolais mbote na bino ezali ngai moko wa bino Mbungu Tati nazali awa na mboka Egypte nayaki na baninga mpona kosunga équipe nationale ndenge mboka etindelaki biso mais tozali na pasi na motema po oyo tomoni kolongwa mboka na biso Congo ti awa na Egypte elikeli biso ndelo tolali 2 jours na aéroport ya Njili mpona bolingo ya mboka toyekoya awa le samedi tokutani na théâtre ya liboso na kati ya avion mayo oyo bakaboli comme uniforme ekokaki même pas mais qu'à cela ne tienne toyelaki kolata ba mayo te toyaki nde mpona tokumisa mboka kobanda na aéroport ya Njili aéroport ya Caire babus ezalaki incomplet moyen délégation nyonso ekota na babus wana ezalaki te et pourtant il y a eu une commission d'avance pour organiser ces jours na biso awa tokoti na babus mais avant tokota na babus tozwi sango ya mawa bazomene équipe na biso na 1-0 kaka na aéroport wana avant tokite toyoki so sango ke baza komene biso 2-0 babus tokoti tokei na stade. D'abord le stade en question le chauffeur et le bus a eu le même stade bateau soi-disant les guides bayebi na bango stade donc totelengani lisusu tobungani mais après tu peux retrouver stade sans ticket d'entrée, sans badge, alors que l'État congolais a qui prévenu 6 mois à l'avance que beaucoup de dans le stade est conditionné. La fédération a informé l'État congolais comment est-ce qu'il fallait faire pour que les supporters accéder dans le stade. Mais le ministère du Sport a salé les yangote. To Telengani, to supplier les Égyptiens, mais les Égyptiens sont catégoriques. Alors, non. Beaucoup dans le stade parce que vous avez biloko esengeli. To longwe dans le stade, to yé dans hôtel le point focal. Là, il fallait distribuer na biso bateau toruti mboka toye ba esika ya kolala. Esika ya kolala est causé de nouveaux problèmes. Biso toye kozo esika ya kolala na ba minuit. Nde ba kozo biso na hôtel pour ba na esika ya kolala. Esika ya kolala banda tozali, banda tokomati lelo. Ata mokonzi moko ya ministère ya sport aya ko rendre biso visite. Botala modèle ya makambo. Mboka oyo Égypte ba footballeur ya 74 ba sala exploit na mboka oyo. Batika sango na mboka oyo. Ba sala histoire na mboka oyo. Mais lelo toye ko boma histoire wana à cause ya désorganisation na biso. To ba humilier ba joueur na biso. Tika ya kokota match ya mibale ezate. To telengani na stade. Tozangi na sika ya kokotela. Il a fallu que bana ko bondela ba égyptien pour que to accéder na stade. Délégation to yaki nango ba kondi entre parenthèses soi-disant les députés, les amis de eux, ils ont bénéficié de droits de la tribune d'honneur. Biso ba beti ndembo. Biso bato to sala que Congo est banana 2 étoiles. To telengani libanda, to se retrouver na pourtour.
na bandi omonaki belili oyo batindeli bino baégyptien baza kondima te que parmi nous bato oyo bazalaki exploit 74 bazalaki si c'était vrai pourquoi vous se retrouvez na tribune d'honneur te donc ezali bino te tala histoire ya mboka ndenge babomi yango histoire ya bale ndenge babomi yango suite ya cela to décider que konyoka maone eleki ndelo match ya samedi ya dimanche tokokende yango te po ezali soni mingi tonyokwami konyokama wana ekoki tokotala na télévision ndenge bana na biso bakoko na biso baleki na biso bakobeta. On ne peut que leur souhaiter une bonne chance parce qu'elle a un bon résultat pour que Toby Manifeste atteigne à 1 point et pourquoi pas les 3 points. Mais Tolembi yama tuza kosenga na mokonzi ya mboka na banzi akolanda ba vidéo yo que bokomi na biso na Kisasa tokenda ndako na ye toya kosenga ayamba biso po toyebisa ye de vive voix modèle oyo banyokoli biso biso babeti ya ndembo oyebi tokutani na baninga ya Santos oyo tobeti na ebale Santos oyo akomaki entraîneur national baninga na ye balobi mais boya tokenda bino na tribune d'honneur parce que vous le méritez tokosi bango ke toza koya soni po tozalaki na batike ya tribune d'honneur te mais de loin tozomona badepute bato kilikili baokipe baplace na tribune d'honneur biso bato oyo likambo ezali bakolo esika tozangi babwaki biso na wenze pour souffrance parce que le football ne leur disait rien du tout. Mokonzi ya mboka oyamba biso toza koya toyokipe etikali moke gouvernement ebima mais biso pe toza kosenga yo que na poste ya ministère ya sport tolingi lisusu ba homme politique te oyo soka azwi pouvoir atondisi na cabinet cousin cousine membre ya parti politique biso moko tosimba ministère wana biso pe toya kopesa yo 3 kombo ndenge toyoka na système et opona na kati wana nani akoki kosunga le sport na mboka na biso natiki maloba na baninga mosusu mpona monopoliser parole te merci na bino bana ya Congo bo continuer ko soutenir Léopard bolemba te bato ya mabe wana nyonso tokolikide bango tokolongola bango toyesa bango bakeluka musala na bakompagnie na bango bamesana koluka merci na bino.